Bonjour mesdames et messieurs, votre chaîne MDTV vous présente aujourd'hui l'émission au titre de Trahison volume 2. Dans mon oiseau présenté l'émission Mes directions DiCaprio. L'émission Lilo Eza pour monsieur Didier Tsonde. Il m'a appelé ça une histoire dans le banc de la chaîne MDTV. Donc monsieur Didier Tsonde, il vit en France. Parce qu'il est camerounais, à la carte de séjour. À la titre de séjour, après ça, il a eu connaissance de Madame Reine Mabiala. Madame Reine Mabiala, il a eu la carte de séjour. Donc, Bangoun Balé, Balaki en réalité. Après, monsieur Didier, à l'obin moi signé que Madame Reine Mabiala, biso mibale to na station anormale te donc eloko tokosala so nzambe akosunga biso tobota toluka moto na futa ye po adéclare omwana ozwa mokanda. Effectivement mpe basali yango esimbaki donc balobi tobota mwana liboso badéclare ye ozwi mokanda ya deuxième nga mwana déclare apres nazwi avocat mpo nazwa mokanda mwasi abina problème eza te bayokani azwi mpe zemi aboti badéclare mpe mwana azwi mikanda parce que tant azwi mikanda monsieur Didier alobi ndako tozovanda ya moke tokokontinue kovivre te donc fo tozuka ndako ya monene. Monsieur Didier na makasi na ya mwana mobali abundi azwi ndako ya 3 chambres salon bakosinstalle wana na mwasi ne madame Reine Mabiala ntango bakovanda wana monsieur Didier alobi nga natika mwana ya mwasi na niveau ya Brazzaville fona kotisa ye na nkombo ya Olga. Mwasi na alobi na problème eza te kotisa ye mpo ayedenga mpe na mwana toboti awa mwana wana mpe ya mwasi mwana ya mwasi wana mpe ayi na nkombo ya Olga bazovanda na bango tu na kati ya ndako bazane eleki. Monsieur Didier Tsonde alobi madame Reine nga naumeli mpe station na ngai ezobonga te ndenge toyokanaki ti tobota mwana ya deuxième kokenga mpe na déclare nazwa avocat na bando osala badémarche nazwa mokanda. Madame Reine alobi na ye Didier yo okanisi nga na mashine ya kobota nga na kobota lisusu te na kobota na nga lisusu te de toutes les façons mpe natiaki libende na nga moye nazwa zemi eza te so na besoin mokanda kende libanda basi baebele kuna luka mwasi ya koplaire obota na ye mpo ozwa mokanda mese ozokonte na nga okozwa no eloko te. Dijalo me toyokanaki ndenge wana te alobi maya makambo akoyokana te nalobi na kobota lisusu te ya nzoto na nga omema nga place te donc nalobi nalembi na nga soki olingi te sala oyo olingi. DJ mpe avandi wana esikoyo na kosala ndenge nini abandi obondelaka mwasi bavandi mwasi qui est Madame Reine Mabiala, alobi na monsieur Didier, nga fona ngotala ba parole nga na niveau ya Brazzaville. Didier bisa mesoko ok na mwana moke aza to sala ndenge ni. Non, pas na mwana mokolo yo muta otikala na liki na ye poza na papa au surveiller de temps en temps. Didier alobi na problème ezate. Reine Mabiala ake na Brazzaville. Omara ngotala ba parole na ye akovanda kota makango ne na kombo ya Abel Mbungu. Donc monsieur Abel Mbungu, Reine Mabiala kovanda kota makango ne na Brazzaville na kombo ya Abel Mbungu. Bavandi wana alobi na Abel, Reine alobi na Abel na ye kozwa yo tokende poto parce que mobali na nga nalingaka ye te. Même ça ye moto asali asuki nazwa mokanda elaka mpona mokanda mena na amour na ye te. Donc yo oza mobali ya vi na nga nalingi yo fo tokende basali badémarche baye na niveau ya poto parce que ntango bakomi na poto Reine amemi ye lisusu na ndako avandaka na Didier Tsonde moke mobali papa mwana na ye bavandi wana basinstalle wana Didier alaki na mosala ntango azongi aya otia clé na porte bachange clé ali or mais qu'est-ce qui se passe a sonné Reine aye wana ntango aye ali or afungoli porte ati chaîne olobi Didier moyo kota lisusu na ndako eza te nga na yo libala esili nalingaka na yo lisusu te
Donc, nasina kangi biloko no, zilana bimso biloko no na piso okende. Dijo le loral tika ba blague wana donc. Nini ka de toute façon pe oye o benginga te donc ambala moko be fulo avertir nga na kozona na rosi ya no ya makamba o bengo te. Ngana linga na nga le susute depuis kalani o na boye kinanga na continuer ko bota na yo. Donc zo biloko no kende. Soko lingo sala pagay na obenga mbila. Déjà ndengo sa bwana mokandati. So na bengo le sumbila. Ba obenga noka parce que ndako ya na kombonaka. DJ asimbi moto abondeli mwasi aboyi. Azwi ba valise abimisi libanda. DJ pa kenya yi. Ayebisi no zo pe mwana no o tozena awa soko lingi otika Olga awa. Tango zo ndako yo zo bien zo mwana no pe bokende. Déjà le soko bengani nga papa donc mwana nanga moto otika la kuna. Pianga mwana nanga mwasi na kende na ye. Azwi mwana ni pa mwasi ake kota ba cousin na ye. Reine Mabiala atika nwana na mobali ni awuti Congo na kombo ya Monsieur Abel Mbongo. Bavanzi wana bavanzi baboti bana mibale. Donc baboti bana mibale Monsieur Abel Mbongo alobi na mwasi ni na kombo ya Reine Mabiala. Anga grande sœur nanga zo bela na niveau ya Brazzaville. Fona que nos solution na ndezoye. Mwasi na lubesko solution ni nozo luka. Parce que visa pe ba pesa le souté. Reine Mabiala le bon, zwa carte de séjour nanga, nanda mbongo o beta match na mboka po kotsa grande sœur na yo na niveau poto aba soigner. Monsieur Abel Mbongo azwi nzela akenda le Congo, précisément à Brazzaville. Au moins que nous a grande sœur ndenge bayokana gina mo signé Reine Mabiala à cause de ce que maman mwana na donc moi signé o babota mwana tika na niveau à Brazzaville na kombo ya Belleville Kuba. Mwana na bango kombo ne David. Yepa beti machwana a côté si moi signé na mwana ne na poto. Parce que tant ba komi na poto Monsieur Abel Mbungu avant que les Brazzaville assis à zogi déjà ndako na Paris. Donc aïe tant la retour na ye aïe que s'installer na moi signé qui est Belleville Kuba na mwana na bango na kombo ya David na ndako na sikazwaki avant que les Brazzaville. Bavandi wana s'installer wana alobi na mwasi ne na kombo ya Belleville ngana ke côté na luvanda na nozo biloko nanga na yaka Monsieur Abel pa ke na ndako na kombo bimisa biloko abimisi akotika parce que tira la ki quelques valises tango azo bongisa ngo mwasi ne Reine Mabiala ayi alors mais Abel, oui, au Bengingate, mais na lobaki na okoma lelo. Non, parce que na la dina mosala soki o confirmer que ngai na lingi ozo le non problème ezati mais biloko zo kangozo kine na ngopi. Abel Mbungu alobi na re quoi. Nazo zo biloko nanga na lo na ko bima boité na ndako no don. O na kangi déjà na lo zela o yaka to vendre to solo. Yalo. Mais grande sœur no ayete alobi non. Quoi qu'on ait simba quitté, donc mukanda no yango yo, zo mikanda na yo, tout vanda. Ngasko na minute on a continuer le suko vivre na yote. Donc to boti bana mi bali, ce qu'on va faire, na besoin soin ya bana nanga tout mi bali. Si tu as un problème, tu m'appelles, je peux passer t'aider. Mais yo nanga to zala le sumo sina mobali et ko simba te. Madame Reine Mabiala le bio. Mais comment oui quand le long il parle la paix si je te comprends pas. Alors vraiment walo maltraiter nga trop makasi nalo kanga motema mais vraiment na zui décision nanga na ke yo nanga libali sili bakomo sona na rien dans le boko bima na ndako te donc tu m'as utilisé na boy papa mwana nanga na yoko zone Afrique na memio awa ozui mikanda bloko tout le lobo yanga nga pe na onzima te ya le non vraiment nga na ko continuer noter Monsieur Abel Mbongo abengi la police tango abengi mbila ye wana expliquer na mbila nga vraiment moi ça maltraité ki nga na limbi nanga na zo ke nanga malingi te ba policier ba meki ko convaincre Monsieur Abel Mbongo bo bongisa le no vraiment na vendre le suna ndako te nga funa kende parce que ba mbila ba lebi na Madame Reine Mabiala aboyi na ye donc to ko sala so autrement te tika ya kende ya ba droit na ye Monsieur Abel Mbongo azunzela akenda ye tango ake
mwasi wana atikali wana abengi bacopine na ye akoexplike nonga mobali aboyi nga boyeboye. Ah, mobali aboyi yo me biso toyokaki sango mobali no akendaki na Afrique akende ozwa mwasi ne atikaki kuna na bana baza na poto baza na poto. Donc il a utilisé nga na mikanda na nga akozwa mwasi na ye akoti na poto na mbongo na nga vraiment ekosimba te. Asali banquette akoyeba place monsieur Abel Mbungu alovanda ake kuna aswanisi yo oza ndoki na mikanda na nga na mbongo na nga okotisi mwasi na yo okoyeba na osala mabe. Monsieur Abel Mbungu alobi etalinga te nga na sina asalaki projet na nga yo na nga libali ya lisu te ye aza mwasi ya vi na nga tobotani mwana yo so olaki na bacomportement bien nakokanga miso me nakoki te vraiment na krake. Donc bana toboti na kozwa so ya bana so olingi nofunda nga au niveau ya tribunal napesa go pension alimentaire kende ofunda de toutes les façons ozotyanga makelele kende akoma oswanisa alebi soki oinsiste na kobengo mile ve je te porter plainte bavoisin balobi bayi wana non madame kende moto azolinga ne te reine mabiala azwi nzela ake. Monsieur Abel Mbungu atikali na mwasi ne auti ozwa na niveau ya Afrique na nkombo ya Belleville Kuba na mwana ne David bavandi wana tosala mwa dédicace apropo tozonga na conseil. Donc dédicace ya lelo eza mpona bato balandaka nga oyo basoutenir ngai. Donc je salue ma femme Mère Bio Grâce Ngonga. Je salue Chimène Moutouari, Moyini Mbote. Je salue Fiesta Makambo, Fumu Mputu. Le vieux Mikolo fort, ozo pemisa batote quoi. Fiesta Makambo, Fumu Mputu. Donc je salue mon grand Richard Silla, autrement dit Alex Bouyeza. Yena balure aka emoko Alex Bouyeza. Donc vieux nanga le Samboetron. Je salue le chef d'état-major de Blois, Costo Ngonga. Je salue mon ami Hassan Salvador. Je salue mon grand Anaclé La Couronne. Je salue mon pote, mon ami, honorable Brice Dimitri Bayendissa, la Pointe-Noire. Donc le député va le dire Fontchétier, aussi soutenir Fontchétier, vraiment, Toko Siatron. Je salue Charisma Tondou. Je salue la reine Edith Flore. Donc, mesdames et messieurs, tous ce qu'on a conseil. Bon, madame reine Mabiala, a sali mabena dit monsieur Didier Nsonde. Parce que monsieur Didier Nsonde a zoué qui madame reine Mabiala, reine a lagna mikandate, Didier pas lagna mikandate. Didier a sali ba effort na a fouti moto. Pour vina bangwe bonga, moi c'est azu mikanda. Parce que comme ma bota moi la deuxième reine Mabiala a boyi. Donc on a bota le suna yote, bobe luka moi sinayo. Au moins ni bizale la mabe, au moins mon bali pas à cause en Afrique. Que monsieur Abel Mbungu azala nae va continuer à botiser banami bali. Abel Mbungu azuli sous mokanda ne mokanda ya reine Mabiala ako akena niveau ya Brazzaville à cause de moi sinaye atika kuna na kombo ya Belleville Kuba na mwana ne David. Donc au moins au sali moninga mabe yo kanisi ko vivre ko sala na tranquillité moninga ye lisusu ayiko sala lisusu mabe. Donc au cause de mobali na ye lisusu na ba calcul na motu bon de social moi so azo linganga akotsanga na poto nazo mikanda na sala vinanga. Donc soko limi moto te ça sert à rien au botana moto ou bo balana pour la mikanda parce que ma balle est belée dans la poto. Moi ça il a intérêt na mobali il a intérêt ni pose vraiment ba couple ba lingani boye ba mingité. Vraiment conseil na ko pesa na bateau bazana ba situation na soko lingi motote ça sert à rien bo botane on dit ma ba projet bo sala ba projet ensemble c'est mieux za la non linga na so mokanda ozo toujours mobali bi ozo toujours moi si
oyo olingi na motema no moko c'est pas oyo bakopistonne wana parce que akopistonne na moto wana azoyaka na cope na ye aboluke na moto aza na mokanda oyo bien azwanga solution soki azwi solution azwi nzela ake botika biloko ya bapiston wana na mboka tololuka basi bie baloluka bapiston te omoni mwasi na nzela osololi ne même en France c'est pas comme ça ya na bandroit ebele okosala baconnaissance na bato parce que mwasi oyo bazopistonne oyebi comportement nete monsieur Didien Sonde kokwea na libulu aide mwasi ana mokanda te baboti mwana deuxième aboyi kobota mwasi akotia câble na loboko awa bengani monsieur Didien Sonde madame Reine Mabiala elle croyait que ntango obengana mobali akondezwa mobali na Congo mobali na oyaka kozala na ye mobali na ye aboti lisusu bana mibale azwi mokanda azwi lisusu mokanda ya reine ake na baza akotisi mwasi ne aya aboyi siko reine omoni ya makambo donc osali moninga mabe yo mpe bazongisi yo mabe donc botika bizaleli wana eza mabe linga moto na motema moko nayebi libala toujours ekufaka mais c'est pas boyokani boboti yozwi mokanda ali contrat boyokanaki okati contrat bahabitude ya ndenge wana botikango awa na M2 TV ndenge nalobaka vérité polele donc baoyo bana bastation ya ndenge wana bokomelanga na Facebook na nga ke Médérickson DiCaprio botininga message nga na olekisa sujet na bino na M2 TV qui est votre chaîne donc baoyo baza nani abonné te boke na YouTube bokomi M2 TV Trahison volume 2 omona page na ngai obima na photo na nga na droite na bino bakomi abonné oklique wana okomi abonné soki otana bando osala baémission kozala un jour ntango baémission ezoleka parce que nasala baémission tous les samedis donc mesdames et messieurs abonnez-vous massivement chez M2 TV awa toloba makambo tu wana problème oye nango explique nga nalekisi yango na chaîne na nga qui est votre chaîne donc abonnez-vous massivement mesdames et messieurs donc conseil gratuit totika bizaleli ya mabe wana surtout les deux Congo ezala Congo Kinshasa Congo Brazzaville bacomportement wana eza ebele babato ebele bazosubir na potoire oyede mwasi soki bino mibale bwana mikanda te bovanda ndenge wana boboti bodeklare mwana na bino mibale bozwi avocat ozwa toujours mokanda baloba te na ozwa mokanda na poto fo buta na français même si bwana mikanda te bino mibale boboti bozwi avocat au bout de 1 ou 2 ans bapesi mokanda mais basi balingi trop facilité donc akomika lelo mpe azwa zemi abota abonga aleka baoyo balaki nani liboso na poto bakomaki avant ye ya bacomportement ya mabe. Dans la vie, il faut être patient. Parce que quand tu es patient, on va gagner. Oluki mobali ou moi si ozolinga na motema moko, bo vandi na ye, bo sali famille, c'est pas au boti awa au boti kuna otiki. Donc conseil gratuit botika bizaleli wana. Ba oyo ba yebaka te. Bino mibale, bwana mikanda te. Bo vanda place moko, bo paxé ou bo sali mariage ou bo boti kaka bo adresse moko, ozwi avocat. Boke na préfecture, boko sala demande, boko pesa bino ba dossier liste tu eza la kuna. Baloba kana eza na tel ka eza na sujet oyo donc document oyo mema biso boye ozwi avocat, sala ba démarche na pesa mokanda. Ça sert à rien au boti mwana on de piano moto mosusu acha kombo na ye. Parce que mwana na tanga okona. Autuna papa nanga X, maintenant na kombo netena na kombo ya X. Il y a traumatisme pour na bana. Na bana pour yo moko récupérer le souvent na no eza bien te. Donc à la M2 TV to lever la makambo tout conseil gratuit botika ba comportement wana mokanda te bo vandi bino mbale nzamba osunga bino boke na niveau ya préfecture toi na mwana to sala ka te toi na passe. Donc to sala ndenge ni ba pesa bino dossier mobimba bo fournir ba dossier wana bo zu avocat ba pesa bino mikanda. Ça sert à rien de l'andaka nonga fana botaka na français. Parfois français ngo lingi ne payete. Ozo lingeka parce que ça français bo boto pose au Canada. Donc mesdames et messieurs,
Histoire à l'élo, ezalaki à monsieur Didier Nsonde, na ex-femme née, na kombo ya reine Mabiala, na ex ya madame reine Mabiala na kombo ya Abel Mbungu. Donc moto ayina bonheur ne Abel Mbungu bakozwa en Afrique ayine na poto abotisi reine bana mibale azwi mikanda azwi sumo kanda ya reine akozwa mwasi ne na niveau ya Brazzaville na kombo ya Belleville Cuba na mwana ne David. Donc na sujet boye moto aza chanceux eza Abel Mbungu ayi amoni ne pasité azwi mikanda ne azwi sumo kanda mwasi akoti mwasi na ye vine ya bongi. Yo moto monaki pasi batika lusu na likolo ya pasi. Ba comportement boye na moto akozo lisusu. Donc madame reine Mabiala place aux sozo landa chaîne nanga tika comportement ana. Tika comportement senga bolimbisi na monsieur Didier Nsonde o senga pe pardon na Nzambe pour pardonner. Peut-être un jour Nzamba o pese mobile mosusu. Donc joyeux Noël à tout le monde. Na bateau balanda kanga émission na Elbino na volume Trahison volume 2. Donc merci et au revoir, à plus.